Eloko namonaki eleki na FNC, nga nayebi te pourquoi ba période neti ya ba processus électoral boye, ba période ya ba élection boye, bato moko babangaka baka neti ba complexe. Je te félicite souvent na ba sorties na yo ntango obimaka. Toi c'est Christian Bosembe, président ya CESAC. Namoni bosali ba répartition moko ndenge ba candidat bakoyambama epa bapanzi sango, mais nakuti kaka eloko moko edérange nga na votre égard, niveau complexe bwana yango na comprendre yango te. Bo excuse nga pour le terme, mais boza ba mama na ba complexe. Pourquoi nabi boza ba complexe? Parce que bo écarte ba langue locale, bo écarte ba langue nationale. Je sais pas, ba candidat na bino tout ezala ba candidat président république, ezala ba candidat député, tout tout bokoyamba, tout tout bokosala na bango, ezala ba code de bonne conduite, tout bokopesa bango. Bango oyo bakosala descente, bakita pa ba électeur. Ba électeur baza ba français te, ba électeur balobaka français te. Ba électeur bakita bango na ba province ya bakongo bazali, ya bangala bayali, ya baswahili bayali, ya baluba bazali, ndenge toka na quatre langues na biso bien espacé. Mais j'ai vu dans les 12 journalistes, aucun journaliste ya langue aza te. Nayebi te niveau complexe oyo ba émission oyo bakosala yango na français eza mpona bato batanga bayoka bango, to eza mpona classe sociale nyonso ya Congo eyoka message to baprogramme oyo bokotuna bacandidat wana. En tout cas, je suis désolé, wana mpena ngai nabeti yango sete. Je me sens un bon Congolais. Nga aza complexe te, mpo nga naka na complexe ya français te, na bafrançais te. Bato batanga na respectaka bango, mais eza mais bolongoli balangue nationale, même lingala pamba boye koretenir ata motu moko aya kotuna kaka bato na lingala. Tous les 26 candidats, je pense que balobaka lingala. Peut-être Moïse Katumbi moto wana baerreur na bagaffe, po toyebi bazozoba yo, zozozozo, bazozo, bazozozoba yo, bazozoba yo. Nicolette, nalobi ya nakiti na mikitisi oyo eza période de élection, to tokotikela bino tan te. Semaine okuna déjà tokozala na babe ya campagne, tokotikela bino tan te. Là les choses sérieuses commencent et puis il faut tous les batteries ezala en marche. Lamuka, lamuka, lamusa baninga, loba makambo ebandi. Congolais, fongola misu, boyeba kopona nani, parce que tolobaki ke na mito ya baélecteur bakozalaka na 4 numéro emarché na mitu na bango: numéro ya conseiller municipal, numéro ya député provincial, numéro ya député national, numéro ya candidat président de la République. Bato bayebisi bi Noël Tshiani ayebi asigné accord na Moïse bobimisa candidat bo bitumba obima kuna na oya te. Réunion wana, baopposant congolais botiraka bango motema te, et surtout opposition ya pete boye. Nani abangisa naye kuna? Tshisekedi azalaka na po puisque aza kobangisa bato te. Bongo yo nani obangisa? Moto abanga moninga kuna aza te, bakobeta na me makofi. Bango wana bazali, namoni bango bana monde entier, bacongolais ya partout, partout, partout. Merci d'abord ndenge bozali ebele mpona kolanda biso. Merci na baencouragement na bino, merci na bamotivation, merci na basuggestion, merci aussi na bacritique, parce que biso toza wana mpona kondima critique. Tokomona critique mabe te, tozalaka contre les injures, parce que biso tokotikala jamais koya kofinga bato awa. Nayebisi bino, biso totikala jamais koya kofinga bato awa. Nalelaka Blaise Bulela depuis États-Unis na Dallas, nalela Elvis Alomba e naolela lisusu ye moko na kati ya Los Angeles, Percy Menga, ami d'enfance. Donc Percy Menga, Jean-Marie Matuti na Brooklyn wana, kaka bana States, Mosaka State, Blachard, bana State kaka. Merci mpe na Biyumbu puisque asalaka nakota na bandako na bino. Merci na Junior Kapa ya moto azalaka na cuisine. Pourquoi pas Refek Sombe, moto achapeauté mpo atindika kaka, totindika, totindika ekende nzoka ekende ekende. Soki totindika Fatshi, tokatisa na ye na 2024 kaka nde totindikaka ye na 2018 mamongo. Totindiki, totindiki Fatshi, akatisi, totindiki DPS ekomi na pouvoir. Yo ningo kota biso doute po bagrand combattant ya ntongo ba bagrimace wana ti biloko balobaka esimbaka ti bango wana te, biso te. Na ndenge mabe te, oyo bango balobaka esimbaka te, oyo biso toloba yango moto esimba. Tolobaka FCC kozala humilie, ezala humilie ntina mongonge. Yo ngo boya oboya te, mwasi ya pe bajaloux. Nayebisi bino ke Nicolette, mama Laurence, nayebisi yo ke bakodoka mitu. Mare na ngai, nakoki kekala te, ozala na bakine. Donc sala bien avec mon vieux, toujours, toujours mon vieux Tumba Kolesha. Donc toza na mpona bino bandeko biso. Awa tokoti phase décisif na Kinshasa, na République démocratique du Congo mobimba. Fièvre électorale vraiment elamuki a déjà pré-campagne. Pour être vrai, c'est bandi nango. Nga nabenga ngo déjà kaka campagne ebandi, mais tokomozela kaka date ya lancement officiel. Mais partout awa déjà na baavenue, na bacouloir, bapolo ezotambola, babanderole, bafiche, c'est-à-dire que ndenge baloba bord ezanga nkombo na biso, mutu na mutu aza kobongama, mutu na mutu aza kobongisa. Alors, toexpliquaki la fois passée que na contexte biso tozali na mboka na biso, il nous est très difficile ya koorganiser un débat contradictoire entre les candidats par rapport ya élection eza à un seul tour. Donc eza impossible, vraiment impossible. Voilà, yango nde na revenir. Mais c'est ça, kayoki ye na RTNC babongisi bacalendrier ya baémission oyo bacandidat président de la République babanda koleka. Oyo kala mingi te, na kotangela bino bakombo bacandidat na bajour na bango, na baheure na bango. Eza na près de 12 journalistes oyo baza choisi ya badifférents médias, privé tout comme public, oyo basali bango symbiose. Donc nde tolobaka kaka kizobazoba, bajournaliste moko boye. Mais avant nakota na likambo yango, naye kosala critique, parce que omoni nga na Saint Thomas, naloba makambo namonaki. Oyebiki na exhortaka bino chaque fois ke faut tozala na bolingo ya Congo na ya Bakongole. Bandeko na ngai partout bolandaka ngai, napesi Patrik Mukadi mbote, Parsec, mwana Canada ya solo. Oyebiki bamosusu bakosaka biso. Papi El Chapeau, Papi Tuzuma, mwana Canada ya solo, mpo Bacanadien de plus mpe bazali, me Bacanadien mpe ya bayuma bazali. Islander Eric, Eric MK wana mpe vrai Canadien, mais nakopoka te na suka apostule te. Naya kofustiger eloko namonaki eleki na RTNC. Ngai nayebi te pourquoi bapériode neti ya baprocessus électoral boye, bapériode ya baélection boye, bato moko babangaka, baka neti bacomplexe. Je te félicite souvent na basortie na yo ntango obimaka. Toi, c'est Christian Bosembe, président ya CESAC. Namoni bosali barépartition moko ndenge bacandidat bakoyambama epa bapanzisango, me nakuti kaka eloko moko edérange nga na votre égard: niveau complexe bwana yango na comprendre yango te. Boexcuse nga pour les termes, mais boza bamama na bacomplexe. Pourquoi nabi boa bacomplexe? Parce que boécarte balangue locale, boécarte balangue nationale. Je sais pas, bacandidat na bino tu, ezala bacandidat président République, ezala bacandidat député, tu bokoyamba, tu bokosala na bango, ezala bacode ya bonne conduite, tu bokopesa bango. Bango ere bakosala descente, bakita pa baélecteur. Baélecteur baza bafrançais te, baélecteur balobaka français te. Baélecteur bakita bango na baprovince ya Bakongo bazali, ya Bangala bayali, ya Baswahili bayali, ya Baluba bazali, ndenge toka na quatre langues na biso bien espacé. Mais j'ai vu dans les 12 journalistes, aucun journaliste ya langue aza te. Nayebi te niveau complexe oyo. Baémission oyo basala yango na français, eza mpona bato batanga bayoka bango, to eza mpona classe sociale nyonso ya Congo eyoka message to baprogramme oyo bokotuna bacandidat wana? En tout cas, je suis désolé. Wana mpena ngai nabeti yango sete. Je me sens un bon Congolais. Nga aza complexe te, mpo nga naka na complexe ya français te, na bafrançais te. Bato batanga na respectaka bango, mais eza affaire ya pays oyo, eza affaire du pays ya nani akodirige biso lobi. E bato baleka na chaîne nationale mpo bapesa baprogramme ya makambo bakosalela Bacongolais, mais parmi tous les candidats, quelqu'un doit avoir connaître une langue locale, une langue nationale bien sûr, oyo bakoka mpe kotune alobi mpe liloba na Bacongolais. Mais pourquoi vous avez exclu toutes les quatre langues? D'ailleurs, vous pouvez tout exclure, mais lingala efalaki etikala nango, parce que lingala lelo ezalaka kwa parmi nos quatre langues, yango lokwa langue moko leader, parce que tout Congolais, place azalaka na Congo, partout alekaka na baprovince nyonso wana, lingala elobamaka, lingala eseparlaka. E lingala yango nde biso Bacongolais souvent bisika mingi tokutanaka, toéchangeaka mingi na lingala. Naye koboya swahili te, naye koboya kikongo te, naye koboya mpe chiluba te, mais lingala sikoyo akoma kwa langue moko internationale. D'ailleurs, ntina baafricain mosusu bamolinga bayeba mpe lingala, baebele tellement banzembo na biso, baartiste na biso nde bayokamaka mingi na baboîte ebele, na babar ebele, bapays ebele, ntina bapoto bolaka wana. La plupart ya Bacongolais, ntango bokutanaka na bapays étranger, je ne pense pas ke bosololaka na lingala, na français. Koyebisaka te, Bakongolo balaka na Angleterre basololaka na français so bakutani. Bakongolo baka na Chine so bakutani, basolola na français. Bakongolo baka na États-Unis so bakutani, basolola na français. Bakongolo bazalaka na Russie so bakutani, fo basolola na français. Pourquoi autant de complexe? Naboyi te, français eza langue officielle ya mboka na biso, je suis d'accord, naboyi yango te, mais nous devons aussi promouvoir balangue na biso locale. Francophonie yaki oyaki na bathème ya kopromouvoir balangue nationale, mais tolingi tosala maponami ya Bacongolais, vous alignez des programmes, il y a des débats télévisés avec les candidats. Vous choisissez des journalistes, mais bolongoli ba langue nationale. Même lingala pamba boye ko retenir ata mutu moko ya kotuna kaka bato na lingala, tous les 26 candidats, je pense que balobaka lingala. Peut-être Moïse Katumbi moto ana baerreur na bagaffe, po toyebi bazozoba yo, zozozozo, bazozo, bazozozoba yo, bazozoba yo. Nicolette, nalobi ya nakiti na mikitisi, oyo eza période de élection, to tokotikela bino tan te. Semaine okuna déjà tokozala na babe en campagne, tokotikela bino tan te. Là, les choses sérieuses commencent et puis il faut tous les batteries ezala en marche. Lamuka, lamuka, lamusa baninga, loba makambo ebandi. Congolais, fongola misu, boyeba kopona nani, parce que tolobaki ke na mito ya baélecteur bakozalaka na 4 numéro emarché na mitu na bango: numéro ya conseiller municipal, numéro ya député provincial, numéro ya député national, numéro ya candidat président de la République. Neti kaka na bisa bino, toka candidat président de la République oyo bacongolais tu bayebi, oyo tu bacongolais tu bayebi ke numéro neka ya 2018, yango elandi eti sikoyo numéro 20. Babenga yango chiffre ya bénédiction, chiffre ya réussite. Eza chiffre ya malédiction te, te bachiffre 4, bachiffre 3. Oh, bato bozwaki yango, bokelongola, botya yango yanga malédiction ma président de la République te, surtout 26 nayokelo mawa. Voilà, donc on va chuter tout à l'heure. Sikoyo mise au point nayaki vraiment mpona bino bato ya CSAC, bato ya RTNC, tous ces complexes ya bafrançais que vous êtes. Donc nayebisi bino ke bato bakende kosala kopona badéputé, bacandidat président de la République, baza bacongolais oyo balobaka, baza na quatre espaces: swahiliphone, lingalaphone, kikongophone, tshilubaphone. Donc ils n'ont rien à envier avec le français que vous allez leur passer. Français bosalela yango baintellectuel, bato batanga trop. Mais bato bakovote, ce sont des vieilles mamans, ce sont des vieilles papas, de vieux papas, pardon, et puis des jeunes oyo bamama baza ebele. Ce sont des femmes qui sont nombreuses et bango tokovote mingi. Ils n'ont pas besoin ya mpo bayeba motu to mpo bavote, fo balobela bango kaka na français. Donc nalingaki juste kolongola mwa complexe wana, mais soki elésé quelques personnes, bolimbisanga. Bon, moi j'ai dit la vérité. Vaut mieux vraiment vous blesser avec cette vérité que vous dorloter, vous caresser avec le mensonge. Ça ezalaka na kati ya évangile ya saint Thomas te, parce que ngai nayaka korecommander bino bolingo ya Kongo na ya bacongolais. Biso bolingo na biso evandeli na quatre langue na biso, yango ndeki ancêtre na biso, parce que na kati ya quatre langue na biso kuna na se, olandi okuta balangue locale na biso, badialecte na biso. Donc c'est ce qui fait l'unité et la culture et les valeurs ya kicongolais. Voilà quoi, parce que Moïse Katumbi azanga dialecte nde bomona jana amuta tribuni ekolo na bango na Kisasa na Kongo, toyebaka te. Soki ozalaka motu na ye, kosilikela ngai te. Oke kuna kotala bandeko ya Yezu na Israel, oke omona tribune eza kuna neti nini na ye. Ah, nga kosilikela ngai te, parce que ye moko moto, soki papa na ye aza juif, aza israélien. Donc ce qui veut dire que na Kongo awa ye aza nde na tribu te, mpo soki oke na bakatange, bana bakendaka pa mama te, baa bamatriarcat te, ya patriarcat. Donc ye tout droit epa na bango, dialecte na ye, makambo ne tu eza na monoko na bango kuna, biloko ye ayebi mpona baswahili aloba wana bagaffe, français bagaffe, anglais bagaffe, lingala bazozozoba yo, bazozozoba yo tokima. Voilà, tozochite avec programme ya ba ya CSAC et puis en collaboration avec la RTNC, présidentielle 2023. Voici l'ordre d'enregistrement d'émission à la RTNC avec les candidats président de la République sous la supervision du CSAC. Après tirage au sort, à mercredi 15 novembre, 1, 10h, Rex Kazadi. B, 13h, Seth Kikuni. 3, 16h, Justin Mukereza. Ça va se passer comment? Donc, chaque candidat et Raya Mbama, les 12 journalistes nous poser des questions parce qu'il n'y aura pas de débat contradictoire. Nalingaki côté wana toyokana mana, bon comprendre te. Okasa te ke so batie bato baza 3 par jour, elakisi ke bakovanda bango misato. Non, il y aura pas ça po Fatshi avanda na Frank Diongo, ebanda na ndeni. Bon, acontinue wana bacandidat libabe, baingrat na vie, babimisa bango na prison, bakoma bayanke, bango koyela bayanke na mboka oyo te. Tokotikela bino ta te, bimbo kocontredire ngai te, ata junior kapa ya kote moto contredire ngai te. Voilà, donc jeudi 16 novembre, 10 heures, Adolphe Mozito akoleka na RTNC. Oprofite olanda, otie heure ya kote, ozalaka GMT mpo ozwa heure ya RTNC. Awa ezalaka nango mpe na Canal Plus, okofuyi yango na 340, canal 340 si je ne m'abuse pas. Donc okoconnecte wana mpo bolanda ba heure wana. Delly Sesanga, eh non, 13h, il y a le même jour, il y a jeudi 16, et kozala Enoch Ngila. Et puis, Na 16h ekozala Deli Sesanga. Vendredi 17 novembre ekozala na 10h Jean-Claude Bayende, 13h Rajabu, 16h ekozala Anzuluni. Samedi 18 novembre 10h ekozala Joël Bile, 13h Martin Fayulu Madidi Motema Mabe et puis 16h Kemalilo. Dimanche 19 novembre 10h Majondo, 13h Franck Diongo Ingrat, 16h Fatshi Beto Félix Tshisekedi Mukwa Ntombolo Fatshi Beto candidat numéro 20 ye aza kaka akozala avant, pendant et après président de la République plein. Mercredi 22 novembre ekozala 10h Marie-Josée Ifoku moto akombo nayebi te so akombola banani me kombo bango mpe eza kaka banzete ekatani te mare français okoma ta mosusu fati atikela nde na 2040. 13h Constant Mutamba et puis 16h Noël Chani. Bato bayebisi nga bi Noël Chani ayebi asigné accord na Moïse po babisa candidat bo bitumba ekobima kuna na oya te réunion wana. Bapoza congolais botielaka bango motema te, et surtout opposition ya pete boye nani abangisa naye kuna. Tshisekedi azalaka na poids puisque aza kobangisa bato te, bongo yo nani obangisa moto abanga moninga kuna aza te, bakobeta na meme makofi. Alors jeudi 23 novembre 10h Georges Boussefalay et puis 13h Madjabou, 3h 16h docteur Ngalasi et puis vendredi 24 novembre 10h Théodore Ngoy face aux journalistes, 13h Moïse Katumbi Chapwe israélien, zambien, burundais, rwandais, maison civile na biso ekota live maloyenge tolingi te bozala mayele makasi na tie mpona surtout bato bapose baquestion bokende ye mpena na mozindo botuna ye nationalité congolaise ebandeli na AFDL te mpo aye korelaxer soka bapasseport AFDL. Vendredi 24 no, non, samedi 25 novembre nde yango nde ya suka ekozala 10h Matata Mponyo et puis 13h Denis Mukwege. Ils seront interviewés par 12 journalistes et suivant bakombo na bango yango oyo, il y aura Christian Lusakweno, Willy Kalengai, François Bouela, Oscar Mbala, Rachel Kisita et Achille Kadima, Thierry Kambundi, Jacques Moulouba, Amina Bayombo, Albert Kambale, Benjamin Yongolelo et Patrick Mulunda Banza. Voilà comment chaque candidat aura 90 minutes pour expliquer sa vision de gouvernance du pays autour de 7 thématiques dont 1. Politique nationale, administration territoriale et réforme institutionnelle. 2. Justice et droits humains. 3. Sécurité nationale, cohabitation et intercommunautaire et stabilité sociale. 4. Stratégie économique, développement industriel, scientifique et technologique. 5. Défis environnementaux et développement durable. 6. Diplomatie et rayonnement international de la RDC. 7. Promotion de la femme et de la jeunesse. Voilà. Donc, c'est un peu ça. Moi, bah, biloko yo, eza kobongama autre bana kolanda kwa moi batie biso moi ba album moko de chaque candidat ana 90 minutes na ye na télé na ba RNN na pesi wana boyoka ye akos'exprimer devant 12 journalistes bakopose bakombo na tiki bino na nazwa bino suta mingi te mikolo na ninga kopesa toka biloko mbangu mbangu po esalaka bino bien partout bozali. Ozalaki kaka kolanda nga boye nakeli lokola Fisto Bakeron depuis Cape Town, lokola Didier Senga depuis Sidaf, lokola Patrick Nyongoni bisika ozwami kaka boye oza kolanda ngai, lokola Percy Menga depuis Los Angeles, Junior Eumbo candidat, bacandidat mpe ebele ntango yango oyo tolingi tomona baforce na bino na terrain. Ebiki bapolo déjà ezali, balacoste ezali, bamaputa ezali, babase ezali, mais noki basusu bakobimisa bafond bakopesa bato ainsi de suite. Bon, mbongo soki eye biloko so eye boli yango bomela bango yango mais bovote utile bolingo ya Congo na bacongolais. Saint Thomas alobaka soko omoni te kondima te. Merci Biyumbui, merci na Nicolette mwasi ya pembe ya Saint Thomas, merci mpe na mokonzi ya Liverpool, merci na mokonzi ya Bandal, merci na vie nanga Tumba kolisha ya mama Laurence, merci na bino nyonso bolandaki ngai Junior Kapa ya Rifin. Kisombe, chapeau bas. Et tokokutana kaka très prochainement. Mais Nzambe abatela mabota na bino, bobosana te évangile na biso, soki omoni te, kondima te. Et puis bolingo ya Congo na bacongolais, Nkolo azala na bino. Bye bye.